Vous avez des difficultés à trouver un véhicule qui convient à votre budget? BeForward, avec un stock de plus de 80 000 véhicules en ligne, vous offre un large choix au prix le moins cher du marché. BeForward assure une livraison rapide et sécurisée à nos clients de la RD Congo. Il vous suffit de commander et nous nous chargeons du reste. Alors passez votre commande dès maintenant sur www.beforward.jp et recevez votre véhicule à la frontière la plus proche de votre région. Be Forward, keep moving forward, keep smiling. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimayi et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec trois types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport jusqu'à l'hôtel. Le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide. Une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre, car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Boyei malamu na Sara, application ya Afriland First Bank esali na telefone. Salela misolo na yo na ntango nyonso olingi. Na Sara Banking, eza nde banque na tshombo na yo. Tinda mbongo na yo na bokengeli nyonso ata ofandi na ndako. Consulte solde na yo, landela bacrédit na yo, sala bavirement bancaire, senga chèque na yo to mpe tuna motuna mpo na kokoso ya lolenge nyonso. Elongo na Sara Money, biso nyonso tokoti masolo ya banque na tshombo na pete nyonso. Afriland First Bank akomiseli biso libenga na ye na telefone. Ata oza na compte bancaire te, salela mbongo na yo na telefone na yo na kimia nyonso. Na lisungi ya Sara Money, okoki kotinda mpe kozwa misolo, kosomba crédit na yo ya communication, kofuta mbongo ya biloko osombi. Tembe sili. Kende na lombango kotélécharger application na yo Sara ya banque Afriland na Google Play to App Store, mpe kima mbango na agence Afriland oyo ezwami penepene esika ofandi mpo baaktivele yo Sara. Sara, banque na biso, elongo na biso bipai binso. Très bien. Mbote na bino. Balandi ya Bosolo na Politique officielle. Misa ya lingala eleki misa ya français na bato ebele. Eza ya solo. Pote na misa ya lingala, mwasi ya ndunda, mécanicien, chauffeur, mama malewa, bango nyonso baza kolanda Bosolo na Politique mpe baza kosepela na yango. Merci pour la confiance, pour la fidélité oyo bozolemba te. Bosolo na Politique eza lokola service traiteur, moto nyonso azolia esika, ezokipe ekolo te. Na service traiteur, omoni, généralement na bamariage kutinga kotuna boza bato ekolo nini, balambeli bino biloko na bino. Mais service traiteur ezopermettre bayebi déjà koza mongo, oza mongala, oza moluba, moswahili, moto abandundu, moto nyonso akolia yango. Bozona na biso na Inongo, boza na Ilebo, bozona na biso na Sankuru, na Lomela, na Loja, na Mbujimai, na Mweneditu, na Isiro. Napesi bino mbote. Bato baza na Bunya, Radio Mont Bleu, nabosani bino te. Oza na Congo Central, na Madimba, na Songololo, na Sonabata, napesi bino mbote. Alors, nakotanga nano bainformation du jour très rapidement avant de recevoir bandeko na biso oyo baye kosala mwa mise au point par rapport ya masolo mosusu elobamaki awa. Baye quand même kopesa makanisi na bango contraire na oyo ndeko toyambaki ya député provincial. Moko ya badéputé provincial oyo toyambaki azalaki suppléant, ye mpe akoloba makambo. Bandeko bamoniki baza na eloko ya koloba. Biso lokola bapanzi sango, tokoki kopekisa bango te. Ezali makoki oyo mobeko na biso ya bajournaliste epesi nzela, bakoki koloba. Maître Arlette Odia constate que l'Union sacrée s'est construit sur fond de l'apologie de la pensée unique et lance la CDUC, un mouvement apolitique. RDC, la sortie de la CENCO apparaît comme un coup de pied gratuit dans une fourmilière, sans avoir exactement ce qui en résulterait. Direction de la communication du chef de l'État. Formation du gouvernement Sama Lukonde. Les consultations sont terminées. RDC, pour le G13, la réussite de l'Union sacrée n'est pas l'euphorie du partage équitable et équilibré du pouvoir, mais plutôt la conduite des réformes. La RDC toujours, la CENCO suggère au prochain gouvernement d'inscrire parmi ses priorités les réformes électorales et celle de la loi portant fonctionnement de la CENI. Sénat, élection et installation ce mardi de membres du nouveau bureau définitif. Ebola, plus de 100 cas suspects déjà notifiés à Ituri. Lamuka, la cellule politique recadre Fayulu et Muzito. Vaccination contre Covid-19, le PEV cible quatre provinces. 33 personnes condamnées à des peines de 5 à 14 ans pour viol sur mineur à Mambasa. Lualaba, pour terminer, deux policiers aux arrêts et d'autres en fuite après la mort d'un détenu au cachot de Kakanda. Très bien. Tosilisi mpona mayebisi. Naza na bandeko mibale baye kotala biso lelo. Ndeko Steve Bwalwel azali moko ya bacollaborateur ya gouverneur ya Kwilu. Gouverneur, nkombo na ye Willy Istundala Ichundala, gouverneur ya Kwilu. Mbote na yo. Mbote, ndeko Sango. Mbote, nazoyoka te? Mbote, papa Sango. Awa na bosolo esengaka fozala na mwa vivacité, koloba ya kobanga te. Eza micro. Eza te, micro ekoyokana nango. Yo nde loba mpe lokwanga oyoka ndenge nazoba boye te. Nazoyoka. Bonane. Bonane, papa Sango. Yo olinga mwasi kaka na mongongo moke boye? Bon, eza ndenge Nzambe akelanga. Nzambe, ozalaka mwa moto asoni, eh? Non, je suis doux, je peux dire. Oza doux? Oui. Très bien. Merci. Alors, na ngambo mosusu toza na ndeko Diego Mboma, azali secrétaire particulier ya ndeko Willy Ichundala, gouverneur ya Kwilu. Ndeko, mbote na yo. Mbote, ndeko Sango. Boni santé ya gouverneur? Ye oza secrétaire particulier, c'est-à-dire soki mokonzi aza na basi misato, yo koyeba. Soki nalobi teke aza na basi misato, nalobi soki aza na basi misato, okoyeba. Soki mokonzi alei te, okoyeba. Boni santé ya mokonzi? So, en tout cas, santé ya mokonzi eza parfaitement bien. Aza en très bonne santé. Province ya Kwilu. Oui. Bamboka nini eza na Kwilu? Bon, Kwilu toza na bamboka mingi, hein? Bamboka eza mingi. Lokola ata ndambo. Nakotanga Bagata eza na Kwilu. Très bien. Idiofa eza na Kwilu. Gungu eza na Kwilu. Au fait, nazotanga plus ba territoire, hein? Ba territoire. Idiofa eza na Kwilu, Gungu, Kwilu, Bulungu eza na Kwilu et puis Masimanimba. Masimanimba. Oui. Nga naka moto ya Idiofa, bato bayebaka te. Nga naza moto ya Idiofa, moko mpangi ya Idiofa. Ngai Idiofa na biso. Comment alors? Nalingi awa omoni bagouverneur ebele lelo baza na mwa problème, parce que bato bakomona lokola baza kaka baza bakuyakuya, ndenge tolobaka, bato baye kaka na loyenge, barecommander bango, finalement baza nani eloko te, même parcours ezali te. Mais est ce que awa bokoki quand même koretracer ngai parcours politique ya monsieur le gouverneur, oyo soki Congolais moko azolanda yo, mwana Bagata, mwana Idiofa, mwana Bulungu, akoloba: "Ah, makambo ya gouverneur nzoka nde ezalaka boye"? Parcours politique ya gouverneur, okoki koloba yango? Oui. Nakoki kopesa. Oyo ya kozangisa yo kocompléter. Parcours ya excellence, aza député provincial depuis 2006. Alekaki comme député élu ya Idiofa en 2006 et puis na la même année azalaki président ya groupe parlementaire ya badéputé ya Kwilu, parce qu'à l'époque tozalaki na Grand Bandundu, ezalaki ba Kwilu, Kwango, Mai Ndombe comme district, mais ye azalaki na 2006 wana azalaki président ya groupe parlementaire ya badéputé ya Kwilu. Et na 2000, élection ya 2011, alekaki mpe lisusu comme député provincial élu toujours ya Idiofa. Et puis na même année ere basali démembrement. Il était élu président ya assemblée provinciale ya Kwilu. Te lelo soki toke na assemblée provinciale ya Kwilu, okomona ke bakiti na bameuble oyo nyonso eza na assemblée provinciale oyo badéputé basiégeaka, eza ye moto asombaka yango. À l'époque azalaka président assemblée provinciale. Même assemblée provinciale na biso ya Kwilu eza clôturé lelo, eza grâce na ye, parce que azalaki na tête ya assemblée provinciale, azwaki temps ya koclôturer assemblée provinciale et puis kosomba bameuble po permettre badéputé basiégeaka na baplénière. Actuellement aza, avant aleka kutu gouverneur, parce que alekaki nanu député po akoma, avant akoma gouverneur. C'est ce qui a fait que lelo azala gouverneur ya province, grâce ya expérience oyo aza nango na tête ya province. Aza mutu moko amaîtriser province ya biso très bien, parce que aza na province depuis 2006 comme député ti lelo. Yango esalaki que badéputé bamoni que c'est une personne ayebi province très bien, baza na confiance na ye. Et puis bamonaki déjà mosala oyo ye asalaki ere azalaki président ya groupe parlementaire ya badéputé ya Kwilu, président ya assemblée provinciale. C'est comme ça que badéputé bapesaki ye confiance wana lisusu mpo aleka gouverneur ya province. Donc contrairement na langage moko ya suppléant ya monsieur Fumani alekaki awa, c'est normal que ye na niveau na ye faut tenir balangage wana, parce que challenger na ye ou soit mentor na ye plutôt azalaki candidat député, candidat gouverneur ya province, alekaki te, azalaki candidat. Donc aza candidat malheureux. C'est normal que ye faut tenir balangage moko sans kozala na mwa maturité politique, parce que mpona biso tokobenga yango bongo maturité politique eza te ke. Ozo reprocher concrètement nini? Bon, na reproche na eloko moko, namoni ke balangage na ye ezalaki ya moto aza na maturité politique te, parce que quand vous traitez Lokola nini concrètement? Bon, vous traitez d'un gouverneur un parvenu, bozoloba na gouverneur qui aza incompétent, mais sans kodémontrer clairement baincompétence ya gouverneur eza na nini, parce que ayebi situation nyonso tozoleka yango na province étant député. Bon, pas de bon, étant suppléant, parce que aza suppléant ya monsieur Fumani oyo azalaki candidat mpe nzela moko na excellence Willy, mais azwaki te, parce que bayaka comprendre politique te na tête ya institution. Mais au moins excellence Willy, je crois qu'on apesi mwa cursus na ye politique qui est expérience. Mais okoki mpe koapprendre en même temps. Kabila azalaka président avant te, hein? Kabila atikalaka kodirige makambo ya politique te, apprenant en même temps. Mais tout au moins Kabila azalaki avant koma na niveau wana, toyeba ye quand même mwa ba Nini oyebaka ya Kabila? Bon, nakopréféré nalobela mingi te, parce que naye mosusu te oyo oza nango te. Kabila azalaka nani? Nayeli ye te. Te, me nga nayeli ye te, non. Aye na politique eza kokokana. Nazozonga, ndeko ye acomplété par rapport oyo ndeko alobi, mais question na ngai ezali par rapport ya badifficulté. Ntango gouverneur akomi gouverneur, badifficulté nini oyo akuti na Kwilu oyo bino moko boyebi ke ndenge gouverneur aye eza mpasi, mosala efo asala yango oyo? Nini akutaki ya mpasi na Kwilu? Nini gouverneur asali kino lelo? C'est-à-dire biloko ezalaki te, gouverneur asali. Koyebisanga makambo asalaki te ntango azali président assemblée provinciale wana. Yo osi olobi ezalaka bakiti, tout ça wana tondimi. Asomba bakiti, badéputé bakoma kosiéger, wana eza français molai. Mais lelo bapasi nini oyo akutaki mpe apesi solution na nini? Bon, déjà ere babande baélire ye gouverneur ya province. Yo mpo oza mwana Kwilu? Ouais. Voilà. Mpe mwana Idiofa. Sikoyo oloba sikoyo bapasi oyo ozalaki na Idiofa oyo ye abongisi. Bon, je commence d'abord par dire ere akomi gouverneur, parce que depuis bane nyonso oyo, parce que totanga bagouverneur nyonso bazalaka d'abord balocataire. Ere ye akomi gouverneur, d'abord la première des choses, il s'est dit il faut batika vie ya kilocataire wana, il faut bazala na esika oyo ya bango moko, parce qu'il doit siéger et siège ya bainstitution nyonso eza na Bandundu ville. Il s'est dit il faut atonga. Atali, il y avait des maisons, il y avait ba maison bandako ya l'État ezalaki wana. Il a réfectionné et je vous dis, aujourd'hui il y a pas un gouverneur qui est locataire là-bas, et même son vice-gouverneur aza na ndako na ye privé, et même le président de l'assemblée aza na ndako na ye. Et si on peut aller encore plus loin, quand ye aza gouverneur, il s'est dit bon, ye aza moto ya terrain, gouverneur okovandaka te comme siège ya bainstitution nyonso eza na Bandundu ville, akozwa focaliser kaka te avandaka na Bandundu ville, ayokaka basango. Aza moto ya terrain. Il s'est dit, na province ata véhicule moko ezalaki te. Il a doté la province de véhicules. Et puis ba effort wana nyonso esalami, vous savez que la rétrocession ne vient pas, les frais de fonctionnement ne vient pas. Eza kaka na ba recette oyo tokokoma na po wana prochainement avec le temps. Il a doté les gouverneurs, actuellement aza na jeep officiel ya ye, le vice-gouverneur aza na jeep officiel na, et même le président de l'Assemblée oyo bazotravailler en collaboration bien bango. Wana ozobetela nga lisolo ya badéputé, ozobetela nga lisolo ya badéputé, lisolo ya présidence. La population oyo apesi confiance na bango, situation ezalaki ndenge nini? Qu'est-ce qu'il a fait na cette population? Nazoyepa na yo, qu'est-ce qu'il a fait na population? Déjà, ce qu'il a fait na population, par exemple neti na ville ya Kikwiti, faculté ya médecine, déjà balingaki bakanga faculté wana. Pourquoi? Bazalaki na clinique universitaire te. Ezalaki na tournée moko, gouverneur akendaki pour résoudre d'autres problèmes, mais akutani na problème wana. Et sur le champ, déjà c'était un dossier phare oyo clinique ya médecine na Kwilu lelo elingaki ekanga na ville ya Kikwiti. Mais il a posé la première pierre, atuna bango: «Qu'est-ce que je peux faire pour vous?» Bango balobi non, basali na mwa montant moko ya mbongo. Il a dit: «Moi, je m'engage», et il a posé la première pierre, atonga clinique universitaire. Lelo faculté ya médecine ekanga te. Déjà, c'est déjà un grand pas déjà pour la population ya ville Kikwiti. On va revenir, tu as complété sur ce dossier. Parce que question eza plus pour la réalisation. Oui, bien sûr. Depuis aza na tête ya province, namoni aépingle bapoint moko eza beaucoup plus essentiel, mais nazo koenrichir yango mpe. Gouverneur akomi, ye alobi déjà makambo bandako, e tokende plus na makambo mpe ya etali éducation, et puis tokobakisa mpe makambo ya santé. Tokomi na secteur, nazokende na territoire moko, nazozwa Bakata oyo tokutaki baekole evanda depuis plusieurs années, ekole etikala wana inachevé. Gouverneur era ye asali effort ya koinaugurer, ya koconstruire deux écoles, et puis minute oyo nazoloba, bazotonga troisième école na territoire ya Bakata. Oyo ezalaka te. Oyo ezalaka te. Et puis bagouverneur nyonso baleka, nakoki kobakisa eloko moko: gouverneur ya Kwilu, l'actuel gouverneur Willy Tundala, aza parmi bameilleur gouverneur oyo baleka na tête ya province na biso ya Kwilu. Na Bakata, baimage ezali, je crois ekoleka mpo expliquer mpe epesa clairement banani baconstruction wana. Na Bakata, gouverneur atongi déjà deux écoles et puis troisième école eza en construction. Toke na secteur ya na territoire ya Gungu, na territoire ya Gungu oyo ya député suppléant oyo alekaki awa, oyo asala mpe ata eloko moko te na territoire na ye, mais lelo na territoire ya Gungu baza na centre de santé moderne construit par Excellence Willy Tsunzala. Puis administrateur ya territoire ya Gungu, administrateur adjoint ateya, atikala kozala na ndako te, ndako ya teya ezalaka. C'est-à-dire politique ya Willy eza plus kodoter baautorité bandako mpona kosomba moral na bango bacombattre ye te. Parce que nayoki ye na bilan na ye, place alobi atongeli moto aza na ndako te, apesi ye ndako, moto aza na ndako te. La plupart des gens ont reçu des maisons comme ça, mais population part na eza te, à part école. Nazoloba. À part école dont vous parlez, nzela nini atongi? Permettre. Nzela, lobelanga makambo ya nzela. Tokende na aspect ya nzela, parce que ozongisi biso na aspect ya nzela. Nalandaki dernièrement, olobaki nzela entre Mongata ti Bandunduville, nzela eza vraiment impraticable. Soki nakosi, yebisanga le. Non, okosi te, mais nzela ya Bandundu banda Mongata ti mai oyo ya na place tokatisa na bac. Mai ya Kwilu. Mai ya Kwilu eza na Kwilu te, eza na Mai Ndombe. Et puis eza mpe na pouvoir ya gouvernement central, parce que eza route nationale, eza na gouvernement central, eza na nani ya gouvernement provincial te. Mais au moins baautorité na biso mibale ya Kwilu na ya Mai Ndombe basali déjà balobbying tout auprès ya bainstance. Depuis nalobeli bango. Non, basalaki déjà balobbying. C'est sûr que certainement ti tokóma fin du mois oyo, misala déjà ya nzela wana ekozala. Balamuki nde depuis nalobeli bango. Mais misala ya nzela wana ekobanda. Ekobanda. Banzela badesserte agricole wana eza na compétence, eza déjà na kati ya kosalema na bato ya OVDA, parce que eza na compétence ya ministre ya développement rural. Eza déjà na kati ya kosalema, je crois mwa baimage mpe eko. Ozoyebisa nga baprojet. Non, ezosalema, nalobi bien, banzela badesserte. S'il vous plaît. Oui. Toza na télévision. Oui, toza Tu na donnes des télévision. informations, il faut plus de précision na bainformation ozopesa. Ngai nazwaki courage awa ya koloba ke kolongwa Mongata tika okóma na rivière Kwilu Kasai, akokota na Bandundu, nzela ezalaka te, courant eza te, mai ezali te, telefone ezalaka te. Makambo nalobi eza vérifiable parce que nasali nzela wana 3 4 fois. Nasali baenquête na bamashambio, banganda, bangala, bikotikala, bakabanku, bishala, Kinzono, Muliono, Fumukentu, Bakinsele, nyonso wana naleka banzela wana. Donc nayebi makambo oyo nazoloba, eza imagination te, nayebi yango. Bato wana nanu bamona telefone te. Bato wana nanu bamona courant te, bamona mai te. Donc lelo, ndenge nalobaki na mwa expression ekoki kozala dure, mais soki motu azalaka kuna akufi na condition, soki akoti lifelo, akokamwa biloko ebele te, mpo molili esi azalaki nango na mokili, mai ezalaki te, courant ezalaki te. Ça, je l'ai dit. Eza la compétence ya gouvernement central. Nous, nous en avons parlé juste pour dénoncer et encourager le gouvernement azwa baresponsabilité na ya main. Mais bino na Kwilu, nalingi nayeba depuis gouverneur azali, banzela nini oyo gouverneur atongi? Ok, mais je crois na expliquer yo. Tokende, tozwi funa répondre plus na baaxe ya badesserte, banzela ya desserte agricole. Allez-y. Mais na répondre bien. Actuellement, nzela soki olongwe na bakati ya Babakata, banzela wana eza déjà na kati ya kosalema. Moyen na banda kopesa na banda koépingler nzela tel tel tronçon tel, eza peut-être eza mwa mpasi parce que te minute eza mingi te. Mais nzela na kati ya Bulungu, obimi Bulungu mpo obima Kikwiti, nzela ezosalema na bato ya OVDA, parce que nalobi bien ke eza na compétence ya ministère ya développement rural, mais ezosalema na bato ya OVDA. Banzela wana eza na kati ya kosalema. Banzela ya route nationale eza na compétence ya gouvernement central et puis misala mpe ezosalema déjà. Je crois dernièrement mpe tozalaki na DG ya office de route ayaki mpona kolancer batravaux ya nzela ya Bandundu ville Bagata, baimage mpe ezali. Très bien, alors on va revenir pour continuer. On va revenir pour continuer. Il n'y a pas de problème. Et vous avez soulevé un dossier makambo ba recette. Il faut yebisa biso quand même ba recette tango bino beaucoup ezalaka combien? Qu'est-ce que vous avez déjà fait? Otokoloba ke ba recette eza maximiser lelo na hauteur moko très élevé contrairement na bokutaka. Précieux, on prend ces éléments de tout ce qui a été fait na Kwilu selon ba déclaration na bango, on suit en image toza kozonga pour terminer. À tout à l'heure. À la suite de l'appel du président de la République, Félix Tshisekedi, à l'endroit de la diaspora congolaise de retourner au pays lors de son séjour à Addis Abeba en Éthiopie, ces deux jeunes Congolais, Glody et Jojo, avaient pris le courage de répondre à cet appel malgré le refus de leurs familles respectives. Le président de la République lui-même les a confiés entre les mains de l'un de ses conseillers, en la personne de M. Topin Kabongo, pour assurer leur retour et arriver à Kinshasa. Étonnement, une fois à Kinshasa, ces deux jeunes hommes congolais disent être abandonnés à leur triste sort et ses proches collaborateurs du président seraient toujours injoignables jusqu'à présent. Devant les caméras de Bosolo politique officielle, Glody et Jojo sollicitent l'implication du couple présidentiel pour qu'une solution définitive soit trouvée. Monsieur Topin ye wana oyo président azopesa ye ordre liboso na biso, apesa biso ba coordonnées téléphoniques pour que une fois à Kinshasa, chef de l'État azalaki na posa amona biso. Ezalaki vraiment souhait na ye mpe ezalaki promesse na ye ya ke ntongo tokoya ayamba biso. Depuis tokomi awa na Kinshasa, une fois kaka ntango tokomi, tobengaki ye ndenge apesaki biso maloba kobenga ye, tobengi ye jusqu'à maintenant. Donc tozozwa suite favorable de la part de monsieur Topin te. Et même pour la régularisation ya somme ya hôtel, totuni ye: mais monsieur, oyebisi biso tovanda na hôtel, comment est ce que tokofuta eloko te? Même pour la situation tokutana na président, ekomi kaka donc bongo bongo, solution ezwama te mpona biso, alors que ezalaki promesse solennelle ya chef de l'État. Toyebi ke chef de l'État, président de la République, aza mutu moko boye arespectaka maloba na ye. Oyo ye alobi eza oyo ye asalelaka. Totiaki bavie na biso en risque, tondimi kolanda, tozalaki bacandidat parmi bajeune oyo bandimaki kozonga mpona makambo ya chef de l'État. Donc biso tozongaki selon appel na ye lokola bacandidat. Donc totia bavie na biso ya risque. Donc mpona bafamille na biso, efale tozala kuna, efale pas tozonga. Bango bamoni biso ka subitement na aéroport, tokomi bokomi ndenge nini? Mais depuis toya, totikala kozwa ata soutien ya Messi Tope te. Depuis na hotel bakanga biso babagage, babien matériel na biso toyaki nango, comme babilamba na biso, tout bakanga biso yango mpona kofuta basomme wana, mpona kolinga te kobebisa réputation même ya biso. Nde toyaki, toza na place te. Yango toolele pa chef de l'État, mama Denise, mama bana, yo nde moto osesusia mpona jeunesse. Tala biso bana bango oyo, banda to 2 ans yango totamboli partout mpona makambo, mais chance esourire te. La rédaction de Bosolo na politique officielle s'interroge: comment est-ce que ceux qui sont encore à l'extérieur du pays viendraient répondre à l'appel du chef de l'État si ceux qui ont pris le risque d'y répondre sont abandonnés à leur triste sort? La promesse est une dette, dit-on. Le service de la présidence de la République ont l'obligation de faire le suivi des différentes promesses du chef de l'État. Très bien. Alors avant de terminer, je vais lire d'abord un communiqué. L'Institut supérieur d'information Chaminade, ISIC en sigle, porte à la connaissance de ses étudiants et enseignants que les cours ont effectivement repris depuis le lundi 22 février 2021. ISIC rappelle aux parents et aux jeunes que les inscriptions pour les classes de G1, G2 et L1 se poursuivent jusqu'à mi-mars pour ces deux filières qui sont informatique de gestion ainsi que réseau et technique de maintenance pour les cycles des graduats qui fonctionnent de 8h à 16h. L'administration réseau et télécommunications ainsi que conception des systèmes d'information pour les cycles des licences qui fonctionnent de 15h à 19h. Comme institution catholique d'enseignement supérieur, ISIC offre une formation intégrale de qualité basée sur les standards internationaux. À l'ISIC, il n'y a pas de phénomène branchement, pas de vente de syllabus, pas de frais supplémentaires pour l'accès aux salles ordinateurs, pas de vente de TP ni l'achat de l'interrogation. Nous sommes situés sur l'avenue Kikwit 1, numéro 1, quartier Mazamba, Réhabitat ou Liolo, dans la commune de Mont-Ngafula, Kinshasa. Pour tout contact, appelez au numéro de téléphone +243 817 001 839. Fait à Kinshasa le 22 février 2021, professeur Blaise Mosengo, professeur directeur général des lycées, pardon. Merci. Je pense qu'on a fini avec ça. Alors on va déterminer Ndeko. Maloba ezalaki epa na yo, olobelaki biso likambo ya barecette. Bokutaki recette boni nini oyo bino bosali lelo? Tokoki koloba ke tala baexploit oyo gouverneur aye nango, yango oyo. Bon, par rapport à barecette, eza olingi micro mingi, ozanga mise ozosema mikolo kwa Kester. La première des choses ezalaki d'abord eloko tomona déjà oyo gouverneur, parce que bagouverneur bayaka avant biso, toremarka bambongo, barecette ya barecette tout ya province ezalaka canalisation nango ebando ezalaka floue un peu. Donc bambongo oyo ebandi ozalama na bandako, donc nde bazosala dispatch nango ebando ebaya te. Mais au moins Excellence Willy Tundala akanaliza barecette nyonso ekendaka na banque, ezala o place moko baversaka 1000 francs, si bafutaka 2000, nyonso ekendaka na banque. Mais combien? Combien? Bokutaki combien? Je parle des chiffres. Vous êtes envoyé par le gouverneur. Bomieli na ndenge na bino te, j'espère. Oui. Vous êtes envoyé par le gouverneur. Nous sommes venus en tant que Eza initiative na bino ou bien c'est le gouverneur qui vous a donné mandat? Yo za collaborateur à gouverneur, yo za secrétaire particulier. Je ne pense pas que bobeti nzonzing. Sango, sango, je pense que à terme il y a ba chiffres. Voilà nde boza nango te. Il y a des non. Il y a des personnes. Non. Non. Il y a des personnes Vous êtes. Non. Oui, non. Il y a des Vous allez personnes secrétaire particulier à gouverneur. Naboyi te. Oye awa, gouverneur a armé yo pour répondre à cette question. Naboyi te. Monsieur le secrétaire. Sango mokonzi, nazo répondre boye. En termes ya bachiffre lelo ya recette ya DGREC na biso, ya barecette propre ya province, je préfère que question wana obe réponse wana. Tozela gouverneur. Non, ministère ya finance ezali, ministre ya finance azali et directeur général ya DGREC azali. Ce sont les gens qui peuvent venir nous donner les chiffres. Clair et net. Budget ya province eza ba chiffre. Budget ya province eza combien? Clair et, monsieur le secrétaire, budget ya province eza combien? Voilà. Budget ya province yango nalobi. Wana pe yo te. Non, nalobi boye. Ya ya so gouverneur aza na ba mama misato nde yo. Non, ya un ministère habilité bakoleka parce que biso pona kolobela budget. Biso toleki pona ko éclaircir ce qui s'est passé, pona kolongola équivoque. Et puis par rapport ya langage oyo ezalaki tenu par député comme suppléant ya monsieur Fuma Niawa. Toye clairement expliquer ce que la province fait jusque-là. Il faut toloba clairement ce que le gouverneur est en train de faire depuis qu'il a la tête de la province. Mais allez-y, parlez-en. Nous pouvons dire dans le cadre tokende na topesa mo ba au lieu que topesa ba chiffre, mais topesa un peu moins éclaircissement par rapport à la recette de biso ya province. Na ba recette na biso chiffre ozo maîtriser. Non, c'est pas que nazo maîtriser te. Nalobi bien. Il y a un ministre. Voilà, question je nakoki kokota na prérogative ya ministre ya finance te, ni encore un ministre ya budget te. Na tikeli bango espace na bango po baya ko défendre yango parce que eza na compétence na bango. Je peux aussi le faire, mais eza na compétence ya nanu ya ministre. Nakokota na prérogative na bango te. Clinique awa batongi eza na biso tozoloba plus na ba réalisation, tozoloba ba réalisation. Ba réalisation eza na compétence na tozoloba ba réalisation yango nde eza na compétence. Tozoloba ba réalisation ya gouverneur. Donc yo lokola secrétaire bakoma musala na yo ezali ko évaluer ba réalisation. Ndeko sango. Okay. Tozoloba plus ba réalisation parce que aujourd'hui même ba réalisation wana ezosalema na base ya ba recette ya province na biso. Parce que ailleurs ba recette ya province nakoki kopesa pe chiffre te avant biso ezalaki combien, parce que totikala koyeba te nini esala ba recette ya province na biso. Oh, papa, makambo nyonso ozoloba. Nakoki koloba écoutez, je vais te donner, non, attendez. Nakoki koloba te. Zela nayebisa yo. Soki okomi na kati ya province. Ndenge bino bozwaki province, eloko ya liboso eza remise et reprise. Mais avant remise et reprise, bokoyeba état des lieux. Awa tokutaki autant. Na ndenge tokutaki autant, badifficulté ezali tel tel tel. Ntango biso toye, 100 jours après, bien une année après, voilà ce qu'on a fait. Comment ko ignorer que boza na badonnées oyo? Nayebi que ere tosala remise et reprise, tokutaka eloko te na province, tokutaka province na moins. Ti lelo province ezokontinue kofuta baniongo wana oyo ezwaki plus, bazwaki na baprédécesseur. Okutaka niongo ya combien? Bazwa yango plus na baquestion na bino te. Ce sont des secrets d'État. Donc, les secrets d'État. Voilà comme ça. Nyongo. Gentiny alobeli 60 millions, olobi secret d'État. Non, au fait, le problème avec nous, nous sommes venus ici. Zela, allez-y. D'abord, tout le monde la étiquette ya fonction ya mutu na mutu. Tout ça bana kwelu. Donc boya non, bino gouverneur atindi bino. Non, nous sommes venus défendre d'abord. En fait, il y a au nom du gouverneur, non? Oui, on parle. Exactement. Je Parce que là, on parle à son nom, on parle au nom de la province et non du gouverneur. Oui. On parle au nom de la province. Mais qui gère la province? C'est le gouverneur. Mais exactement. Voilà pourquoi je vous pose des questions. Liées à ça. Le gouverneur, il a aussi son hiérarchie, qui est le chef de l'État. Le chef de Et nous, nous accompagnons là, sa question, vision. Oh, monsieur, vous êtes un chef de l'État. Non, nous accompagnons sa vision. Allez-y, allez-y, on va terminer. Hein, tozonga plus na ba Allez, allez, ça c'est la réalisation. Ba recette. Parce que ce sont ces recettes là oyo ezo aider gouverneur lelo ya kosala mwa ba réalisation oyo ya mike mike toza nango na province. Bien que c'est difficile, toyebi lelo ke ba province na biso ba rétrocession eyaka te, fonctionnement eyaka te, ba frais d'investissement mpe eyaka te. Mais ba recette tellement eza canalisé actuellement parce qu'il y a un compte M-Pesa. Non. Il y a un compte bancaire. Bancaire. Hein, donc, il y a un compte receveur, il y a ba recette ya province. Compte wana et puis ba recette nyonso eza na ba clé de répartition. Na chaque fin du mois, chaque fin du mois na lobi, gouvernement, assemblée provinciale eza na quote part na bango na ba recette propre ya province. Et bango moko ba producteur ya ba recette wana baza na pourcentage na bango et puis ensemble gouvernement provincial mpe eza na quote part na ye. Yango nde esalaka ke gouverneur asala mwa baréalisation oyo biso toza nango tikwa toye nango mpe na baimage. Donc pour vous donner na terme ya bachiffre, je préfère tozala plus na baréserve ya kopesa bachiffre parce que tokopesa mpe bachiffre wana te parce que y a un ministre habilité ya oyo agéraka compte ya province. Eza secret d'État. Non, nalobi bien, eza ministre oyo aza habilité oyo agéraka. Ah. S'il vous plaît. Précieux, nous sommes arrivés à la fin. Il faut mettre des photos là parce qu'on va clôturer. Merci. Et ça, la province ya Kwilu, ndenge bato bazolanda ba photo wana. Vous avez manqué de vidéo, peut-être problème technique, il n'y a pas de souci. Mais ba photo bozomona eza ba photo ya ba réalisation. Hein? Oui. Ba réalisation ya ba nini, ya ba nzela, ya ba. Ba réalisation, ça veut dire banda gouverneur ba mwa ba construction ba centre de santé, parce que to azotonga ba centre de santé na ba territoire na biso nyonso 5, na quelques ba écoles construites par Excellence Willy depuis aza Si on peut voir ça, s'il te plaît. Allez. Et donc neti wana nazomona eza image ya bloc opératoire moko tokendaki koinaugurer na Idiofa, na Ngoso, clinique universitaire ya Kikwit, image yango wana. Et puis nyonso wana ezosalema na mwa baeffort personnel ya mwa baeffort ya barecette oyo biso toza nango na province ya Kwilu. Et puis nyonso gouverneur azosala eza mpona koaccompagner vision ya chef de l'État étant représentant légal ya chef de l'État na province. Automatiquement aza 01 na koloba ya union sacrée na province ya biso ya Kwilu. Il faut baaccompagner vision wana. Baimage na nyonso ozomona, baréalisation nyonso eza mpona koaccompagner vision ya chef de l'État na tête ya province na biso ya Kwilu. Alors mpona kosilisa au fait, Parce que tokomi na suka. Il faudrait bampangi na biso nyonso ya Kwilu. Lobela bango ata na kindinga ko. Bon, bampangi na betu nyonso ya Kwilu, Kwilu ke ya mutu moshi ve samu na kotonga Kwilu, il faut pas betu vanda na ba haine. Yo vanda ve muntu kuvumuka na suka ya tula mwa gene ya tula mwa lotoko ya kwisa bana kofinga ve betu fe tunga Kwilu. Sana kotunga Kwilu, betu bika haine, betu vukana kisika moshi liboko moshi. Gouverneur seul yatatunga Kwilu ve bekukisa na mpina ba idée gouverneur lokobundisa gouverneur yatatunga Kwilu ve. Faut kokukisa na ba idée vers gouverneur, parce que j'ai suivi que député Kutubawa, il n'avait ati bubu aucune idée amepesa ata pila boko kwena base électorale nange nge kusa ti ba desiderata ya ba électeur nange vers gouverneur ben me mona ndive ata jour moshi. Mais yake gouverneur plénière nani ke vana plus na ba réseaux sociaux na ba bandani. Il faut kokwisa vers gouverneur na ba desiderata ya ba électeur na ngenge kusa ke poser problème. Je ne pense pas que gouverneur ta hésiter. Puis ba pardon, ndeko sango, clinique universitaire ya Kikwit ke badéputé, ce sont des députés, eza badéputé ya élu ya Kwilu na ya opposition na bango bazalaki na opposition, bayaki na badesiderata ya baétudiant na bango vers gouverneur. Gouverneur azwaki décision, lelo clinique universitaire etongama na Kikwit. Donc tozala uni, totonga province na biso. Très bien. Merci. Je viendrai également, on a fini, peut-être un dernier mot. Tu as un dernier mot? Bon, je vais juste accompagner ce qu'il a dit. Tous on a besoin de unité. Donc, so balingi que province évolue, comme ba député bazoloba, biso toza bana Kwilu, le gouverneur reçoit, il prend son téléphone, ce n'est pas une personne balobaka, obengi ye, on a bengaka banda na bando benga to papa son bazo bengi, il est trop pris, azo son téléphone, mais lui il est toujours avec son téléphone. Donc obenga ye, il répond. Il y a une suggestion, il y a quelque chose, une proposition, je peux dire. Il est ouvert. Approchez-lui, vous proposez et lui dit, il finira toujours par agir. Très bien. C'est par ces mots qu'on va se quitter par rapport à cette mise au point oyo bandeko bayaki po basala. Eza bandeko ya Kwilu. Dans l'ensemble, tolobi bandeko ya Bulungu. Bulungu wana, napesi bino mbote. Pamba te, pasteur Baruti a voyagé mingi na Bulungu wana. Napesi bino mbote, bato ya Bagata, bato ya Idiofa, lokola biso bo. Nga naza moto ya Idiofa. Ndenge naza bo, nga naza moto ya Idiofa. Idiofa eza epa na biso. Nalingi bino mingi, bandeko na nga baza, baneve na nga baza kuna. Nalingi bino mingi. Moke mpangi na bino na Idiofa. Yandi ve mono kaka. Yandi ve mono kaka. On se quitte par ce mot. On va se retrouver très prochainement pour un autre numéro. D'ici là, portez-vous bien. Bye bye. Vous avez des difficultés à trouver un véhicule qui convient à votre budget? BeForward, avec un stock de plus de 80 000 véhicules en ligne, vous offre un large choix au prix le moins cher du marché. BeForward assure une livraison rapide et sécurisée à nos clients de la RD Congo. Il vous suffit de commander et nous nous chargeons du reste. Alors passez votre commande dès maintenant sur www.beforward.jp et recevez votre véhicule à la frontière la plus proche de votre région. Be Forward, keep moving forward, keep smiling. Visiteurs et visiteuses, vous tous, hôtes de tout rang, vous qui venez en Mbujimaï et visitez la terre promise, voici un bon cadre pour votre repos, réflexion et quiétude. L'hôtel Gloria. L'hôtel Gloria, le meilleur de son genre et l'unique en sa qualité. Voici ce qu'organise pour vous l'hôtel Gloria. Hébergement avec trois types de chambres, à savoir chambre simple, monobloc, appartement. En plus du logement, vous avez droit au transport des clients assuré depuis l'aéroport. jusqu'à l'hôtel, le déjeuner, la connexion internet gratuite et fluide, une baignade à la piscine assainie. L'hôtel Gloria organise un service de restauration de qualité très rapide et méticuleux sur plusieurs points de vente que voici. À la terrasse VIP, au salon VIP et au restaurant avec des cordons bleus ou cuisiniers experts en cuisine de toutes les nationalités sur Terre. L'hôtel Gloria organise également pour vous un service de blanchisserie avec son pressing ultra moderne qui répond aux exigences de nos aimables clients. L'hôtel Gloria organise pour vous un service de location des véhicules à un prix défiant toute concurrence. Une salle de spectacle pour toutes vos réunions et fêtes de mariage. Passer un séjour à l'hôtel Gloria, c'est se donner la chance de vivre très longtemps sur Terre car les meilleures conditions de vie contribuent à la longue durée de vie sur Terre. L'hôtel Gloria est situé au numéro 71, quartier Kachala Bonzola, dans la commune minière de la Kanchi. L'hôtel Gloria vous offre une occasion de vous amuser et vous détendre dans une boîte de nuit incomparable pour ceux qui veulent danser et se défouler. L'hôtel Gloria, c'est le meilleur de sa série. L'hôtel Gloria, c'est l'avant-goût du paradis. Boyei malamu na Sara, application ya Afriland First Bank esali na telefone. Salela misolo na yo na ntango nyonso olingi. Na Sara Banking eza nde banque na tshombo na yo. Tinda mbongo na yo na bokengeli nyonso ata ofandi na ndako. Consulte solde na yo, landela bacrédit na yo, sala bavirement bancaire, senga chèque na yo to mpe tuna motuna mpo na kokoso ya lolenge nyonso. Elongo na Sara Money, biso nyonso tokoti masolo ya banque na tshombo na pete nyonso. Afriland First Bank akomiseli biso libenga na ye na telefone. Ata oza na compte bancaire te, salela mbongo na yo na telefone na yo na kimia nyonso. Na lisungi ya Sara Money, okoki kotinda mpe kozwa misolo, kosomba crédit na yo ya communication, kofuta mbongo ya biloko osombi. Tembe sili, kende na lombango kotélécharger application na yo Sara ya banque Afriland na Google Play to App Store mpe kima mbango na agence Afriland oyo ezwami penepene esika ofandi mpo baaktivele yo Sara. Sara, banque na biso, elongo na biso bipai binso.